bavandela buzina yo. Nezamba tininga na robera yo. Firi wana bavandeli. Esa buzuya yo. Buzina yo. Ekosere la zambe. Ifelo ngana mabako ya bandoki. Firi wana bavandeli. Esengo wana bavandeli. Esaya bangote. Basaba miimbi spiritual. Ifaba tikira yo yango. Mukoro ya lela. Ifaba tikira yango. Esare la za. I declare upon you, whatever they stole from you, whatever they stole from you, God is bringing it back to you. God is speaking to me. There are some people here, they stole your financial stuff. God has sent me to speak to you. Your financial stuff is getting back to you. Your financial stuff is getting back to you. Who am I speaking to? Solo bananani. Solo bananani. Solo bananani. Solo bananani. Solo bananani. Kesaya. Many of you. Kesaya. Kesanga many of you. Tangalanga mukanda Josué chapitre 6. Josué 6. Dezaraki sinje na biso semaine oyo. Josué 6. This week semaine oyo is a week of victory. Eza semaine ya elonga. Today lelo is a day of victory. Eza mokolo ya elonga. This week we have been reading and following through the book of Joshua chapter 6 verses 1 up to semaine ewichole katobana kolekana mukanda ya Josué à partir ya chapitre 6 totanga ki à partir ya verset 1 verset 20. But now I want us to begin from 15 up to 20. Mais lelo nalingi to kata mukuse to bana na 15 tina 20. Tikara ya kotere mamutinyoso. Josué 6 chapitre 15 Josué chapitre 6 verset 15 na respect ya loba nzambe. Tina 20. Let me read as you interpret by interpreter. Natangi interpreta zo limbola. Verses 15 says, 15 elobi. On the seventh day they put up at the daybreak and marched around the city 7 times. Na mokolo ya 7e jour batelemi babandi ko baluka 1000. Except on that day they circled the city 7 times. Kaka pona mukolo wana be mikolo tikali babaluka ki 1007 fois par jour. The 7th time around, when the priests sounded the trumpet blast, Joshua commanded the army, shout! Na 7e fois tango nganga nzambe apeti kelele Josué ayebisi batu nyoso babanda koganga. For the Lord has given us the city. Parce que nzambe apesi biso ngomba oyo. Shout! Ganga! Shout! Boganga! For the Lord has given us the city. Parce que nzambe apesi biso ville oyo. I have come to speak to everybody in this place. Na yepona lobera mutu nyoso nesika. Whoever has been fasting for 7 days. Oyo nyoso akili pona 7 jours. Whoever has been looking for God and fighting a war for 14 days. Oyo nyoso abanda koluka nzambe pe abundi bitumba amali banda 14 jours. Joshua of today. Na lobi lokola Josué ya lelo. Today. Kelelo. Today. Lelo. Shout. Ganga. Make a noise of shout. Beta makelele. God has given you victory. Parce que nzamba longi siyo. God has given you victory. Nzamba longi siyo. God has given you victory. Nzamba longi siyo. God has given you victory. Nzamba longi siyo. I repeat myself. Na banderi maloba oyo. Joshua told the priests. Josué aloberi nganga nzambe. On the 7th day. Na mukolo ya 7e jour. Turn around the wall. Bobaluka 1000 wana. Make your trumpets. Bobeta bakelelo. Blow your trumpets. Bobeta bakelelo. As you turn around 7 times. Bobeta bakelelo tango bozo baluka 7 times. He is speaking to people who have been fasting since Sunday to this Sunday. You have been turning around your wall. You have been turning around your wall. You have been turning around the wall. The Lord has sent me to speak to you.
a noise of rejoice. The city has been given to you. The city has been given to you. The city has been given to you. Victory has been given to you. Children of Parliament Celeste. Victory is yours. The city has been given to you. Makerere na mololo. Maboko na makerere. Elonga zapona yo. Sorry for those people who don't know what we are doing. Désolé pour namuto azoye batama katozo sala. We have been in 14 days Biso tozalaki na 14 of jours spiritual warfare. ya bitumba molimo. For the last week, Bona semaine nyose leki. since Sunday, Depuis dimanche. God spoke to me Zamba lobaki nanga. that every limitation Quelle limitation nyoso. after these 7 days Siba ya mikolo yose. will fall before the children of Ah, Parliament. kokwa ya liboso na yoboye mwana parlement. And we have been using no other than Petro banda ko utiliser lo comme sous the book of Joshua, kaka mukanda ya Josué chapter 6, na chapitre 6 verses 1 to 20. à partir ya verset 20. Everybody, as you're here, Mutu nyoso nino the zao. problem you have Problème ozanango. is your Jericho. Ezande Jericho nao. But God spoke to Joshua Nzamba lobi na Josué. after rotating 7 Sima ya times. kobaluka 7 fois. On the 7th Na day, 7e jour. rotate 7 times. Tozo baluka 7 fois. After rotating, Besima ya make kobaluka. a joyful noise. Kobeta makelele ya I'm esipo. speaking to you Nazobera yo. as a Joshua of today. Ngai Josué ya lelo. Speaking to Parliament Nazobera parlement. as a Joshua of today. Lokola Josué ya lelo. Victory has been given to you. Elonge pesa meli yo. City. Pe ville. Pe ville. Capitale ville. Listen to this. Yoka sikoyo. Someone is asking, Mususu azotuna. which city has been given to you? Ville nini oyo bapesi biso. The city I'm speaking about Ville oyo nazoloba. is your blessing. Eza pomboli na The yo. city I'm speaking about Ville oyo is your nazolobera. financial breakthrough. Eza kodusu na The mbongo city na yo. I'm speaking about Ville oyo nazolobera. is your marriage. Eza libala na The yo. city I'm speaking about Ville oyo nazolobera. is your joy. Eza misala The na city yo. I'm speaking about Ville oyo is nazolobera. your business. Eza The bafere city na yo. I'm speaking about Ville oyo nazolobera. is your healing. Eza lobiko na yo. Beta maboko na mololo. Maboko wana bungi mpona elonga te. Mololo wana bungi mpona elonga te. Toza na 7e jour. Tobeta makelele ya nsengo. Elonge mpe sameli biso. And the Bible says, Mpe Bible lobi. verses 16, Na verset 16. the 7th time around, Kembede na 7e fois. when the priest sounded the trumpet. Tango nganga nzamba beti kelelo. Hi. Joshua commanded the army. Joshua commandé lipinga. You are the army. Bino nde mapinga. You are the army. Bino nde You mapinga. are the army. Bino nde You mapinga. are the army. Bino nde You mapinga. are the army. Bino nde mapinga. You are the army. Bino nde mapinga. I am commanding you in Nazo commande bino. the name of God of Au Israel. nom de Dieu d'Israël. I am commanding you Nazo commande bino. in the name of God of hosts. Na kombo ya nzamba bitumba. I am commanding you Nazo commande bino. as Joshua. Lokola Josué. Make a joyful noise. Tobeta makelele ya sengo. Noise you're making. Makelele bozopeta. Holds your finances. Ezosimba mbongo na bino. That noise you're making. Makelele bozosala. Holds your marriage. Yango neza na libala na yo. Noise you're making. Makelele bozosala. Holds your breakthrough. Yango neza na kobuso. That noise you're making. Makelele bozosala. Leads you to your city. Eso bimaye na vie. Leads you to your city. Eso bimaye na vie. Leads you to your city. Eso bimaye na vie. Leads you to your city. Eso bimaye na vie. Can't hear you. Nazo yo The kalote. noise you're making. Makelele bozopeta. Noise of leading you. Eza makelele zomema yo. Promised land. Na makelele oyo ya bilaka. The 7th time. 7e fois. On the 7th day. Na mukolo ya 7e. The 7th time. 7e fois. On the 7th day. Na 7e jour. Make a joyful noise. Sala makelele ya esengo. Because. Parce que. Why are you shouting? Parce que. Why are you screaming? Mpona nini ozoganga? Because Parce que. the city has been. Ville pesa mbele
semeri na maboko na yo. Yaya makelele ya esengo na 7e jour. Makelele ya esengo na 7e jour. Listen to this. Yoka sikoyo. Verse 17 says, verset 17 yalobi, the city and all that is in it ville na nyonso eza na kati nango are to be devoted to the Lord. Il faut epesamere pa Nzambe. Il faut ekoma ya Nzambe. Na ikoloba na mutu moko bandoki bavandela bozwi na yo nezamba tininga nalobela yo vili wana bavandeli eza bozwi ya yo na bozwi na yo ekosalela Nzambe ivalongwa na maboko ya bandoki vili wana bavandeli esengo wana bavandeli eza ya bango te baza bamiyimbi spirituel ifa batikila yo yango mikolo ya lelo ifa batikila yo yango esalela za 7e jour. Célébration na 7e jour. Makelele moko ya esengo. Listen to this. Yoka sikoyo. All the silver, we have jumped to 19. Nyonso Kende ti 19. kena 19. Ebite soki na ina bato bazo sentir victoire. Elonga. So 19. Ela wigo. Kena na 19 na lingala. Ya karaba. Lingala. All silver Nyonso aja and gold na gold and the articles of bronze na nyonso mabanga ya talo and iron are sacred to the Lord. Pena o ya mabende eza po na Nzambe. And must go to the treasury Il faut ekende ne bombelo magasin of the Lord. ya Nzambe. I declare upon you. Na déclare likolo na yo. Ozo yoka te. Bazo déclare likolo na yo. I declare upon you. Déclare likolo na yo. Whatever they stole from you. Zoe ba yibe pa na yo. Whatever they stole from you. Zoe ba botola yo. God is bringing it back to you. Zamba zo zongisa. God is speaking to me. Zamba zo lo bananga. There are some people here. Batu boko. They stole your financial stuff. Yiba makamana bila God has bongo. sent me to speak to you. Zamba tinya lo Your bananga. financial stuff Etwana yo ya is bongo. getting back to you. Zozonga. Your financial stuff Etwana yo ya is bongo. getting back to you. Zozonga na yo. Who am I speaking to? Zolo banana. Solo bananani. Zolo banana. Solo bananani. Solo banana. Solo bananani. Solo banana. Solo bananani. Na ye yo no. Sokeza yo. Ameni ya bie. Sokeza yo. Sokeza ameni ya bie. Sokeza yo. Bako kona bololo. Shakele baba. And all silver, Penyoso aja. gold, All. and every treasure Na nyonso oya mutuya. that is in Jericho Oyo eza na kati ya mboka Jericho. has been given to you. Ezongisemeli na maboko na yo. Listen to this. Yoka sikoyo oyo. He says, Alobi silver and gold aja na all has been given to you. epesa meringa. Who? Nani? Who? Nani? Yaya oza na reta. Eza ya nani? And listen to this. Pe alobi Silver and gold aja na all. must be given to you Ifo epesa mera yo. as children of Israel, Lokola mwana ya Israel. as children of God. Lokola mwana Nzambe. The Bible has just told us Bible uti koloba. silver and gold Aja pe all. has been given to you Epesa meri yo. to go back to the treasury Ezonga ne bombelo of God. ya Nzambe. Beta maboko na moyo. Shame mutopesa katimwe oka ukaribera tikadimu na yo lele tomboka pona yo. Amen. Tika basemasi na yo Yoka. lele tomboka pona yo na Ego tomboka wapi mutu bazolobela. Wapiye. Silver and gold Aja pe all. do not belong to the witches. Eza ya bandoki te. When we are coming to Congo, Soki ozoyana
When we were coming to Congo, soki ozoya na Congo, tobandaki koya na Congo, oui, Nzamba solaki na papa Baraka, zonga na mboka ya papa na yo, zonga bosi nyonso eza na maboko ya bokortis, nyonso na maboko na biso, sango na maboko na Nzambe, bana Nzambe, zongisa na maboko na ngai, wapi moto bazozongisa na bosuka iba, bosula botola, Nzamba mugisha zozongisa na maboko na yo. Now listen to this. Yoka. God speaks to Joshua to tell the children of Israel that silver que argent that is in the land of Jericho does not belong to the people of Jericho. It belongs to the children of Israel. Mais toi nezo salisa muntu moko endoki tike toi wana esike za Eperamata au nom de Jésus. En tout cas courage na sepelisigaite Maman zo déclaré courage na yo ndro yebite nino zwi yoka nano ozo comprendre te. Listen to this. Yoka sikoyo. Touti na 19. Tokiti na 20 roba 20. 20 nde clôture ya makambo nyoso. Sukisa yango wana. The Bible says, Bible lobi, when the trumpet sounded, tango kelelo ebetamaka, the army shouted, and the sound of the trumpet when the men gave a loud shout. Lipinga egang pe makelele ya kelele sangani. I repeat myself. 20. When the trumpet sounded, tango kelelo ebetamaki, the army shouted, lipinga egangi, and then the sound of the trumpet, pesaso ya kelelo, when the men gave a loud shout, tango batu bapesaki makelele, the walls of Jericho collapsed. Bamiri ya Jericho ezwi kizunguzungu. Hey. Ya matisa makelele na mololo. Miri ya Jericho ezwi vertige. Kizunguzungu. Maboko likolo. Wanezaraki kanda spiritual. Loba ai Yesu. Ndenga tozongera verse ya 20. Nde clôture ya makambo nanga. Ena koganga. Na sote. Na pumbre. Esika mireza. Ekweya tozongera sikoyo. Zeranan. When the trumpet sounded, tango kelelo ebetamaka, and the army shouted, pe mapinga bagangi, and at the sound of the trumpet, pe so ya kelelo, when the men gave a loud shout, tango batu pe bapesi makelele, the wall collapsed. Miri ya Jericho ekweyaka. Eloko kukwisa ganga soka sote soki miri ya Jericho ekweyaka.
Yoka. Tozokende koganga lisusu. Tokoganga cette fois. Oyokinga tika ki pata toro. Eloko etelemeri yo eyebite kutu yo. Siko rongola lulendo ozobuna neloko amakasa. Amen. Deuxième fois. Tika tokanga lisusu. Jericho kwaya. Osari bien. Yes. Aïe aïe aïe, si kamine zeba ni koningana. Si kamine zeba na koningana. Tozokende troisième fois. 1, 2, 3. Ganga Mary Kujalika. Na septième, my God. Na ningi septième, hein? Yes. Soko ko sauter ti plafond. Sauter ba ange ba ko simba yoko baba mate. Allez, 1, 2, 3, 4. Jari kwa kwaya. Balesi bango kutu ba poison akindoki. Yes. Lembare lo pona victoire na yo. Yes. 5e. 1, 2, 3. Jari kwa. Hey,
Yes. Tara. Sixième, hein? Yes. Naringo matana dimension moko. My God. 1, 2, 3. Jericho. Yes. Yes. So come in a septem. Clotiria makambo. Yes. Naringi oganga. Ero koganga kubaanzi wa kokita. Yes. Ero koganga. Deliverance zo salema. Yes. Ero koganga samba zo fungura vina yo mire zo kweya. Yes. Saraprida. Nasomana batu mususu ero koganga zo sote. Yes. Murimu yanzamba akomema yo. Akobana kokangola vina yo. Asika mbongo zeba ndiko bimakuna. Asika mariage zeba ndiko bimakuna. 1, 2, 3, 7.
Amoni ba ange ba bitumba basiba kiti. Aya yozo yebate impact. Significance ya roko uti ko sara. Zonga sima no kino. A protocol. Zonga sima. What does it mean? Tozonga sima. Maboko likolo kanga misu nayo toujours. Maboko likolo toujours. Tomra maboko likolo. Ba ange basiba kiti. Na cérémonie boy ba ange bazanga kate. Ba ange bakokwe isa limitation. Sima mkono rero batebere vina bangweze okede kofungwa matoko na moko. Tout droit. Ange. Azo visiter yo. Ange. Vous allez après. Simba mama wana. Kwa isa limitation. Ekoya. Mire kweya. Ekoya. Miri ya bubore kweya. Nazomana ba miri ya bore zo kweya. Ekoya. Ba miri ya finance zo kweya. Mwana zo kweya. Bamiri ya finance na bandi bamiri ya finance. Ekoya. Bamiri ya ba finance mema kaba nyongo ekoya. Ekoya. Ba ange. Azo visiter yo. Ange. Yewana. Ange. Azo simba yo. Ange. Azo koma bisiko za. Ange. Zala consciente mama. Kota sima kuna. Banda koning samir wana. Ekoya. Banda koning samir wana. Ekoya. Tokoma na vir na biso. Vire ze sika yesengo. Tokota. Vire ze sika kodusora. Tosimba. Vire ze sika ya mabara. Tomona. Vire ze sika ya voyage. Jésus. Vire ze sika ya lobiko. Ange. Simba. Ange. Visiter. Ange. Visiter. Ange. Touche. Kederebo sekerebo yade. Protocole mutonya simba mi. Mema yidi boso. Ba ange bitumba. Mema bangoli beso mbangu. Na mwana baso ming se bamiri. Bamiri bakoko bachia bachimura baba batunga pona bino. Ezo koya lelo. Bamiri ya bukoko. Ekoya. Bamiri ya karche. Ekoya. Bamiri ya karche. Ekoya. Bamiri ya bakombo pe. Lelo ezo koya. Ange. Botambara ba ange. Boning se bamiri wana. Tara mama wana, tara papa wana. Simba ye. Ningisa bamiri. Ningisa bamiri. Ekoya. Ningisa bamiri. Ekoya. Ningisa bamiri. Ekoya. Ange ningisa bamiri. Ange ningisa bamiri. Ekoya. Mira ningana. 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 Ekoya. Yekere boya dara baba. Rabba sendere bobo. Ya rabba sendere bobo. Natindi ba ange. Esiko teremi. Bazo visiter yo. Soko sentir. Zala consciente. Soko sentir. C'est-à-dire que ange habitumba koterio. Azo visiter yo. Mire kweya. Ezo koya. Limitation bukana. Bukana. Mire kweya. Ezo chika yo. Voyager. Ozo kweya. Mire kweya. Ekoya. Osimba mbango. Ekoya. Mire kweya. Ekoya. Anyongwe futama. Efutama. Mire kweya. Ezo kweya. Abare bonga. Ezo kweya. Mire kweya. Ekoya. Marade bika. Ekoya. Mire kweya. Ekoya. Maride nepakata. Ekoya. Mire kweya. Ekoya. Mire kweya. Ekoya lelo. Pasere bika. Efongwa. Mire kweya. Ekoya. Batuma voyager. Efongwa. Mire kweya. Ezo kweya. Visa bima. Ezo kweya. Mire kweya. Ezo kweya. Finance monana. Efongwa. Mire kweya. Yamba ya. Mire kweya. Ekoya. Jésus. Ange. Merci. Jésus. Merci. Tambora ange. Tambora ange. Mona mama wa. Ningsaba miri nyoso. Ekoya lelo. Ningsaba miri nyoso. Ekoya. Ningsaba miri nyoso. Ekoya lelo. Simba mama wana. Touche. Nikreza wapi? Ningsaba miri ange. Ekoya lelo. Ningsaba miri. Ekoya. Araba. Yekerebo. Papa. Sima ya miri. Mapomba miesa. Oka. Simamire. Jésus. Alimiere zopera. Lumière pela. Simamire. Lelo. Viri ya kitoko eza. Ezali. Simamire. Vipeye sengweza. Yambo wana. Mire kwaya. Ekoya. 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 Kwaya. Kwaya.
Fire. Jésus. Zambia Jericho. Zambia papa. Zambia mama wana. Zambia jeune wana. Zambia pasteur wana. Zambia disciple wana. Jésus. Zambia Jericho. Paisami. Asawa. Limitation. Ekoya. Satanique. Echokoya. Limitation. Satanique. Ekoya. Mabare bukanaka. Ebonga. Mabare bukanaka. Jésus. Evanda. Amen. Mil. Ekoya. Na pesi mtindo. Tombra maboko mutoza sima kuna. Continue to la concentre. Tombra maboko na olikolo. Na pesi mtindo. Miri nyose tongama. Na niveau ya mboka. Ke bino boko kiko bonga te. Soki mutameki ako asuka ka quelque part. Eba na kobukana. Anjwe wana. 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 Yewana yewana. Haraba. Protoko simba mama wana kokiko bamba mama se. Mabe. Yederebo. Yekerebo yaderebo. Natindi ange. Contre miri ya finance. Jésus. Osara kamusara mefuta kama ofuta makabiete. Bazana banyongo na yo nyongezo futa mate. Soko koti na societe ifezwa probleme kangama. Soko koti di bara ifo mubari wana bogwe sira ye. Na ye contre miri wana. Miri ya bubora. Miri ya bubora. Miri ya bubora. Bukana. Kwaya. Bukana. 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 Chikaito. Bukana. Bukana. Chikaye. Bukana. Chikaye. Bukana. Kwaya. Bukana. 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 Fais. Jericho kwe yaki. Ba ore zaraki wana. Ba diamai zaraki wana. Bana Israeli balokoti yango. Na pesi mutindo. Oyo nyose kima kayo. Apatia mkorarero. Eko kima yo ni susu te. Eso koma ya yo. Yaraba sendere bobo. Yandara baba. Yandere bobo yakana fie wana. Yakana papa wana zasima wana. Yakana mama wana simbami. Mote zari boso awa. Mote zari boso awa. Mote kubuka mire zari boso awa. Limitation ya finance. Limitation ya ripara. Ekoya. Limitation ya voyage. Ekoya. Limitation ya sengo. Ekoya. Nasana mapona mutazo otaranga. Otaranga ni mtopa na maboko kanga misu. Ipe sana Yahweh. Tozoke ne kobera na moto 3 fois. Bino bozana sebo tikana na sebo zana kati ya salle de opération spirituelle. Kowele la kokima tozonga kuna siko zozonga ruka marongeza te. Tamsusu nando ke avandi pembe na yo. Tombra maboko nikolo. Na lingo bere la moto. Ganga rere zaraki mukora ko ganga. Mote kokende kokita awa. Soki ozaraki na malade awa. Lobiko ezokitira yo. Soki oyaki awa na problème moko bo ba mari de femme de nuit côté wana. Soki ozana cancer ko luka mbuma wana cancer na zoto ezali susute. Toko 1 2 3 bele la moto. Banda ko bele la moto. Bele la moto la tayo. Banda ko bele la moto. Bele la moto. Bele la moto ya mwana zokita. Ya mwana zobulisha yo. Wezo buka bali. Joli kozo koya. Bele la moto. Bele la moto. Banda ko bele la. Banda ko bele la. Bele la moto masabe. Ya mwana zokita la yo. Bele la moto. Bele la moto. Ela tayo. Bele la moto. Ekango la yo. Ebukisha yo. Bele mbate papa. Bele mbate mama. Banda ko bele la moto. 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 Ela tayo. Ekutela yo. Ekango la yo. Eyobibisha yo. Isikane se batayo. Ozobi la moto. Ozobi la moto. Banda ko bele la. Bele la moto. Bele la moto. Bele la moto. Bele la moto. Ya mwana zokita. Bele la tayo. Bele la moto.
ekangola yo ezobikisa yo lelo elekomela moto yango ezokitela yo elela fe moto elata yo elela moto lelo ezobima babiyebukana babiyekoya bibikasokoya elela moto moto elata yo moto la moto, yango ezolata yango ezokita ezokita lelo ezokangola yo ezobimisa yo na kati ya sekre ezobimisa yo na kati ya celiba ezobimisa yo na kati ya limitation kobelela belela moto moto na nzambe ezokita ezolata yo ezokitela yo belela moto ezokobelela ebukana limitation ekoya celiba ekoya na moto belela moto ebuka nyonso molili ezotika yo banda kobelela belela moto na nzambe ekitela yo ekangola yo ebikisa yo banda kobelela belela moto bisika nyonso ezali banda kobelela etumba biteko ebebisa mondoki ezobeba lelo bazuma bamadadi ebanda kozika belela moto banda kobelela kolemba te belela moto belela moto elata yo limite ekoya bamweli ekoya babile ekoya femme de Dieu etika yo mari de Dieu etika yo belela moto na nzambe pauvreté pakata celibe ekoya instabilité longwa belela moto belela moto na nzambe kolemba te banda kobelela moto na nzambe ekitela yo eleta yo ekangola yo belela moto banda kobelela moto lelo ezokangolama ezalabakango na village bisika bato babamiri wana yawe toyebango lelo toepa ebukana bukango na moto kweyisa felo wana kweyisa ngo ekoya na moto bukango buka libere moto na nzambe ebuka to banda kobelela moto na nzambe belela moto na nzambe elata yo ebebisa semence bondoki nyonso na vi na yo ezala na ndako ezala na esika mosala eyamba feu eyamba moto belela moto yango ezokita moto ezolata yo ezobikisa yo ezokangola yo moto na nzambe belela moto kolemba te sambela moto lelo ezobima lelo ezokangolama lelo ezobika belela moto ezobima lelo bazotika yo bazotika misala bazotika voyage na yo bazotika libala zala priera tombona maboko na likolo yaya kanga miso ezobelela moto kobela moto wana mbabula te belela moto ya mulimo mosanto kangi miso bazwaka nzambe na kondima. Aide-toi, belela deuxième fois. Belela moto belela tayo belela moto belela yangwana tala mingo zokoya belela maboko likolo mutu nyonso belela moto tala moto belela moto yamba je sens le feu belela moto
talaboto, Yangwana, Yamba, Namutu, Yamakolo, Naribubu, Yangwana, Yamba, Belela, Moto, talaboto dans sa main, Ozola tayo, Yamba, Kole mate, Belela, Moto, Belela, Yamba, moto, talaboto na sabe, tala Yangwana, maboko likolo, belela, moto, ekiti, belela, moto, Yamba, Osa, moto, belela, moto, ela tayo, elongola, nyoso tu, ela tayo, ebuka, miro sajelko, telema, nasera na yo, belela, moto, kole bate, belela, moto, Yangwana, belela, mata, moto, belela, Yamba, belela, moto na sambe, ela tayo, imitation de son, telema, nasera la yo, ebukana, moto, belela, kole mate, talaboto na sal, belela, moto, belela, moto na sambe, ela tayo, elongola, nyoso tela tayo, nego sobelela, talaboto na sambe, ezola tayo, ezolongola, ezobuka, nino tajelko, telema, nasera na yo, belela, bukana, belela, moto, belela, kole mate, Yamba, troisième fois de Asuka. Yes. Belela moto ekotela yo. Yes. Na motif que sika batia imitation na vie na yo. Yes. Moto wana ko belela ebuka yango. 1, 2, 3, allez belela. Belela moto. Belela maboko likolo. Kokisa maboko te. Ti mama ko silisa. Belela. Moto. Belela moto. Yamba. Osa le feu. Moto. Belela. Moto. Maboko likolo. Belela. Moto. Kego so belela. Talababu. Ezobukana. Rapa. Yesha. Moto. Belela. Moto. Belela. Kole bate. Belela moto. Ekitu. Talabage. Moto. Maboko likolo. Moto. Belela. Moto. Ela tayo. Yamba. Imitation. Bukana.
Bukala. Yama. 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 Belela moto. Moto. Maboko likolo mutumoso. Maboko likolo. Belela moto ensemble. Ela tayo. Moto ensemble. Osima yo. Moto ensemble. Ela tayo. Nadaku na yo. Nabana na yo. Yama. Malade. Eya mamoto. Pauvreté. Eya mamoto. Limitation. Eya mamoto. Yama. Ni. Yajoko. Okoya. Belela moto. Moto na zamwe. Yama. Moto. Onada. Yes. Mama maboko na ilikolo. Papa Jericho. Okwei. Ngana koti na ville na ngai. Loba yango ngana koti na ville na ngai. Beta mga pat likolo ngana koti na ville na ngai. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. To beta Yesu maboko. Beta Yesu maboko. Beta.